Digitale o bamama, bomoko ya mboka ebeti ngonga ngilili, bapeti bolongwa na nzela. Bomoko ya mboka efiakola fikufion fiko fikufion, bomoko ya mboka efiakoli fikufion fiko fikufion. Ouais, nde kaka toyebisa ye bino, nous sommes international. Na minute oyo toza na kati ya Panama, ici c'est Paris. Donc site yango oyo botika bino kopakatapakata basite mosusu. Neti lobi natali site mobo, nazotala pa émission ekatani 10 minutes, soki 20 minutes émission eleki, nazoyoka eloko te. Site yango oyo, bana mboka, bino tout boyaka na site, eza bebo moko. Favelas, favelas ya muchacha la dos en direct, en direct. Nde nalobaka kaka en direct. Ici c'est Stockholm, mboka Zlatan. Nde nayebisaka bino, favelas ya muchacha la dos, masolo kati souriante de caliente kumeda de l'arta. Et puis nde nalobaka kaka sosala pulanganda, sosala pulanganda, babi chaud dedans, chaud dehors na kati ya Stockholm. Mais nani alobaki fo moto epela? Babi Prince Monzale. Prince Monzale apelisi moto, papa osa kwe na kati ya terrain. Nakutani na PDG Momo Patrick, balobi bomoko ya mboka, bomoko ya mboka. Mais mboka nini, eh? Bino mo boluka bomoko ya mboka, mboka nini? Ah, toloba te. Mais na minute oyo na kati ya Suède, na minute oyo na kati ya Stockholm, balobi tokozala na bino ensemble, tokovivre ensemble. Donc bon week-end, masolo ya kitoko, bomoko ya mboka. Ye moto akoassurer bamasolo tout ya baimage. Baye mpenza na kara mobimba, babi bis papa osu mpo na yo moko bisi kaka. Donc biso oyo bana kini, biso oyo nakotindela bino yango, oyo comprendre, nakotindela bino yango. Ememaka, esalaka course moko aller retour ya ofele na journée, na ntongo na pokwa ememi bayaya na ville, na pokwa ezongisi bayaya na secteur. Mais masolo akati, votre émission nauti okóma, talaka nde naza. Mais en direct de bomoko ya mboka, babe papa Ros ekoleka bongo te, topesela kaka. Donc internet chaud dedans, chaud dehors, ezalaka chaud partout. Donc sosala pulanganda souriante de caliente, balobi masolo yango, yango oyo, masolo yango oyo na kati ya Stockholm. Stockholm, nayebi te so na oprononce yango bien, mais Stockholm, balobi fo tiaka Stockholm. Check, check, check. Momo PDG na leli tsa, à suivre. www.bomokoyamboka.com. Hey, digitale o bamama, bomoko ya mboka ebeti ngonga ngilili, bapeti bolongwa na nzela. Bomoko ya mboka efiakola fikufion fiko fikufion, bomoko ya mboka efiakoli fikufion fiko fikufion. Ouais, nde kaka toyebisa ye bino, nous sommes international. Na minute oyo toza na kati ya Panama, ici c'est Paris. Donc site yango oyo botika bino kopakatapakata basite mosusu. Neti lobi natali site mobo, nazotala pa émission ekatani 10 minutes, soki 20 minutes émission eleki, nazoyoka eloko te. Site yango oyo, bana mboka, bino tout boyaka na site, eza bebo moko. Zwanga bien, zwanga bien, votre émission. Nde nayebisaka bino masolo akati mingimingi boyoka, oh, ici c'est Paris. Mais awa mboka Zlatan. Ntango naloba mboka Zlatan, nayebi ke bato tout côté baza bacomprendre déjà ke non, mwana mai na kati ya Basuède. Na Suède wapi? Na Stockholm epai wapi? Naye sikoyo kobeta sikoyo masolo akati nde kaka tolobaki kaka police de la presse, favelas de muchacha la dos, zwanga bien souriante de caliente kumeda de l'arta, masolo ya kati en direct. Donc bozo comprendre que non, bocomprendre oyo bapetit frère ya Zlatan Ibrahimovic. Mais na bokasi ya nani mpo papa Ros akoya na kati ya Basuède, na Bastockholm, akoya na Baroosevelt, akutana na ba moko. Bomoko ya mboka, mais fallait kaka Prince Monzale mpo na kobetela bino histoire ya voyage oyo. Donc kumeda de l'art ya oyo nini na vivre, eh? Sosala pulanganda mais ekomelanga koma yoka trajet nauti kutu ntoma apôtre nayebisi ye konginda eza nango volonté ya Nzambe mpo basala bacarême, baleka niveau ya Jésus, banginda te. Konginda ya volonté ya Nzambe, bawelawela. Prince Monzale abi kumeda de l'arta, trajet ezaka moko. Talaka vacances, niveau masolo emati na minute oyo na kati ya Swede, na minute oyo na kati ya Swede. Mais alobi obetela bango donc oyo eza ba en direct. Patrick Momo, zwanga bien, zwanga bien, zwanga bien votre émission. Nde nayebisaka bino masolo kati osentir Patrick Momo. Patrick Momo, bakobenga ngo bafiere ebele. Patrick Momo, okobenga mpe Patrick Momo. Donc ye nde bomoko ya mboka oyo tobeta siko featuring oyo bakobenga bacobra dingi, po koto balobaka anglais. Nde nalobaki na kati ya Swede, mabele ya Zlatan, mabele mame favela sa muchachalados surianta de caliente, kumeda de l'arte surianta de caliente, sosa la pulanganda, chaud dedans, chaud dehors. Naotoyesa bino, mais avant na continuer, na opesa na mbote na Ranger Smith et puis la Negrita. Lelo to wana Patrick Momo, Patrick Momo, bomoko ya mboka. Donc ntango baloba bomoko ya mboka, nasi bozo comprendre déjà. Mais ye Patrick Momo wana site ya mikolo oyo tobeti siko Cobra Dingi oyo en direct de Sweden. Pour moi banglais mpe komi, ah ya bo bambota yango ya ndeni bilongo wa bajare wana ngaka se kutu baje te, namonaka naoleka nzela, ah bamosusu mpe nga moko kaka natikalaka dessin animé. Prince Monzala abinanga te, yaya omoni nde so batie yo mpe zwa je oyo ya Sweden. Donc ya neti bonjour ngabi ya ntina soir mpe ntina nini ya bika donc mboka oyo na mais eya Swede. Ntango yango osentir ke ba na na ndenge moke te yango moni. Donc funa tia bino sini ke na déjà na mabele, mais en direct sikoyo ya masolo ya site bomoko, bomoko ya mboka avec Patrick Momo. Tozobeta bacobra ding oyo po tout le monde azala relais, parce que Papa Ross na minute oyo naza déjà na kati ya Swede, naza déjà na kati ya Stockholm, naza déjà na mabele Roosevelt. Mais ndeka boyebi tokobeta bamasolo kati mpo déjà na kati ya Roosevelt mboka eza déjà ya koningana, mpo nakuta eza na banoko. Mpasi monzala bi Papa Ross o Swede, o Swede yo faut sentir ke o mpena eya royaume. Oyebi nakoti royaume, na sentir ke baprince na baprince. Prince Monzale ye mo sikoyo aomemanga na ndenge ya suivez les guides quoi. Donc eza ye Prince Monzale moto asalaki ke nabeta long trajet mpo na minute oyo, mpo nazala na kati ya basweden, na kofungola bino nabeti mpenza. Donc oyokaka babengango ni parcours quoi. Nabeti Autriche, Vienne. Ah, Prince Monzale omemanga na Vienne, abinoko billet ya te, tout est complet, billet ya te. Ah noko Autriche, abimaka mwana nord, olobaka bapoto ebele, zwa mpepo, kita na kati ya Vienne. Elobi na bantongo ntongo okozwa so avion, signe na yo kaka nombre d'heure eleka na compte supplémentaire. Ntango mpe nayoka heure supplémentaire, taka mwana Sarko na tie poids. Tokóma na kati ya Vienne, oyebi ke heure moko cuma mo esalanga mpo na mpepo wana sikoyo, Austrian Airline ya Autriche. Osentir kaka kobolasi nga moko ngai o monzala asali nga plante oyo makaveliki badécouper nga tete. Nakita mpe na kati ya Vienne, bo banoko to bapalanga na couloir ya gayard, bomona ngo na masolo. Après na ntongo kaka pa mpepo ekumbi ngai, nakiti na kati ya Stockholm na Arlanda, aéroport wana Arlanda te, Arlanda International, Arlanda na kati ya Sweden, na kati ya Stockholm. Nakita mba Roosevelt. Nakuta mpenza ke banoko, mais banoko na miniti oyo bapalangani parce que baa na méchant ya kosakana te, méchant ya kosakana te. Mais toutefois, ndenge kaka balobaka na bana Kini, toutefois, TKL of Sweden, babi TKL of Sweden, masolo eza ya lelo lelo. Donc Junior Mundele, na obombela yo te, Swede kaka ndenge oexpliquaki nga ke pepele ya nyama, pepele ya nyama. Mais Papi Weston azali na biso et puis Stino Maemba, ye mpenza alakisiki aza kaka mokonzi ya baverbe, mpo aconjugele nga verbe. Naexplique bino verbe yango, bocomprendre déjà. Aconjugue verbe wana. Stino Maemba, bon voyage. Yo oyebi kaka masolo akati à suivre. Mais na minute oyo na kati ya Suède, masolo eza ebele. Nde nauto explique bino, long trajet mpona koma Suède, mpo nde kaka tolobaki, zwanga bien Favelas ya Muchachalados, tokobeta partout, partout dans le monde, parce que masolo esi ekoma nango international. Mais mpo makambo esalama, bacobra dingo oyo tobeta yango na Patrick Momo, babi bomoko ya Congo, bomoko ya mboka. Talaka, nabengi yango Congo, mboka ngo nini? Ah, Patrick Momo obomba mpe trop, yo koexpliquer affaire bomoko ya mboka, mboka ngo nini? Tonga natya na kaka bomoko ya mboka Congo déjà. Mais bon, garde ka secret, yo moko oyebi bitumba ozobunda. Mais nakobelela kaka Nanouche Basa Boli, Nanouche Basa Boli. Donc ye eza bana Suède, eza bana Suède. Et puis Mike Kamani, Mike Kamani, tozala na bango lelo na pokwa, tozala na bango lelo na pokwa. Mais avant nabeta su banoko mosusu, naolingaka na Presse Monzale, moto oyo asali ke Papa Ros mpe akoma mpe na kati ya terre oyo, terre ya Zlatan, mpo na ye koreconquérir, naye koreconquérir banombre de buts oyo Zlatan atya na Ligue 1, naye koreconquérir babuts wana. Donc à l'aide ya Patrick Momo, nabi Prince Monzale, Papa Ros lelo na kati ya Suède, tige yango oyo na bokasi na yo, naloba nao merci. Merci. Public, Prince Monzale, donc boyi na nga te, nalobi mpe teke boyi na ye, mais ye nde asali ke zwanga bien Favela Samucha Chalados aya kobeta série de banquettes etant que policier de la presse, aya kobeta bamasolo ya kati mpo na jeunesse oyo ezali awa, aya kobeta bakumeda de l'arta, basurianta de caliente, basauce à la pulanganda, ezala chaud dedans, chaud dehors. Na weekend na kati ya Suède, micro eza ya yo. Programme ya nini? Omemanga wapi? Otambusanga wapi? Non, yo no oza wana. Donc programme eza kaka no esi okomi ya omoni, tolingaka te bato baprofite quoi. Mais ye yo oyo bato bazelaki, napesaki déjà so nga nalobi likambo fo na réaliser. Donc yango wana quoi. Donc ya rien à Dieu. Oh. Prince Monzale, Prince Monzale, nga na olando kaka, nga na okangu kaka bona veste. Non, yo yebi quoi. Yo yebi. Koto olobaka tokoti. Toleka leka. Donc opesaka bana libanda sango quoi. Bo comprendre, nga na osere lokola nde baseraki Messi na Coupe du Monde oyo, na kosere nde baseraki Neymar, na kosere nde baseraki Benzema po ya Prince Monzale. Na kosere nde baseraki Miller, champion du monde. Bazwa mokoto. Obandi ya batake. Biso okendaka partout. Tokodéveloppe Patrick Momo, nalobi masolo kati ndenge ezalaka kaka Léon Papa na Videge, Léon Papa na Videge, nabi Monzale, nga na olanda na kokima nga te. Yo yebi kaka, yo yebi kaka. Kila Black, Kila Black, bapeti na biso baza na biso mpe. Kila Black, bango baza kobare. Kila Black babetaka bandule, tozala na bango. Et puis Kaskito wana mpe kaka bapeti ya poto, ya Suède oyo nazopapola aire oyo. Et puis nabosani te la Negrita, mondelendele na mosika magena oyo nabengi yo te, mais naotio sine kala te, la Negrita. Et puis Ranger Smith, El Mundo, le monde est à toi. Donc voilà masolo ya kati. Et puis Debora Ndoma, Debora Ndoma, Debora Ndoma na sentir vraiment. Claudina, Claudina Nzumba, ye mpe azali kaka mwana Suède. Nayebi te so boyebi ye, mais nandimi te boyebi ye. Mais Claudina Nzumba azali. Et puis Stino Mahemba, Stino Mahemba toujours. Jenny Dembo, oh, ye mpenza Jenny Dembo, Jenny Dembo. Bon, naloba te, na miniti oyo naza mpenza na kati ya Suède, na kati ya Stockholm, na kati ya Roosevelt. Patrick Momo. À suivre masolo kati check check. Zonga bien. Mboka.com hai bomoko ya mboka o bamama bomoko ya mboka ebeti ngonga ngilili bapeti bolongwa na nzela bomoko ya mboka efiakoli fiko fion fiko fiko fion bomoko ya mboka efiakoli fiko fion fiko fiko fion www.bomokoyamboka.com hai bomoko ya mboka o bamama bomoko ya mboka ebeti ngonga ngilili bapeti bolongwa na nzela bomoko ya mboka efiakoli fiko fion fiko fiko fion bomoko ya mboka efiakoli fiko fion fiko fiko fion. Nous sommes internationales. Nous sommes situés en France, en Belgique, en Suède, à Kinshasa. Pour vous servir toute information, n'hésitez pas à nous contacter sur www.bomokoyamboka.com. Tokeneka likolo, na ba information na bino kitoko. Boya. Ouais, tozela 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 tolemba mais tunanga nini oyo toyeli bino bomoko ya mboka.com. Bomoko ya mboka biso vraiment si to pena en tout cas nayebi te loni naloba donc nayebi to na kwei na nga mayanga donc bomoko ya mboka site ya Gaia oh, ve na mo digital momo en tout cas bambote ya trop talaka ya Blacky Diamond aolobela donc na ya osepela makasi donc na ya nakokwela micho yango ya monene ko. Hey, mama ya ngai balobi lycée Bosanga ya bana propre siti moko moko bomoko ya mboka ebi baluba bakongo nayebi te so banani bino nyonso boya medi bomoko ya mboka esola likolo. Site eza kaka moko kombo nango mpe bomoko ya mboka.com. So olingi ba message makambo nyonso ba publicité olingi omonana mpe bien bien ya kaka na site na biso www.bomokoyamboka.com esimbami na ye moko digital momo ye mpe .com. Ndo omona ba sœur na biso Julie, donc omonaka basi kitoko na mibali kitoko, talaka yo moko bino moko botalaka bomoko ya mboka.com. Merci. Merci beaucoup. www.bomokoyamboka.com Hey, digital o bamama bomoko ya mboka ebeti ngonga ngilili bapeti bolongwa na nzela bomoko ya mboka efiakola fiko fion fiko fiko fion bomoko ya mboka efiakoli fiko fion fiko fiko fion. Ouais, nde kaka toyebisa ye bino, nous sommes international. Na minute oyo toza na kati ya Panama, ici c'est Paris. Donc site yango oyo botika bino kopakata pakata ba site mosusu neti lobi natali site moko nazotala pa émission ekatani 10 minutes soki 20 minutes émission eleki nazoyoka eloko te. Site yango oyo bana mboka bino tout boyaka na site eza bebo moko. Bomoko ya mboka oyo esimami ye moko na digital momo. Site na bino yango oyo www.bomokoyamboka.com. Donc ici c'est Paris, biso oyo toza na Paris, topesi bana mboka nyonso mbote oyo bazali partout, Afrique, Europe, Asie, Océanie. Biso yoyo na minute oyo toza na kati ya Panama, ici c'est Paris. Toye kaka kozela bino bainformation kaka nde kaka ezalaka site fe ezala kaka la page, donc toza mpenza la une ya makambo ndenge ezoleka na mokili. Tozozela bino baimage, site eza ya koyinda, donc bokosepela. Suka yango parce que bayebaki oya vrai chéri leka na site oyo mote ya mabe te, oyo eza site na ya mboka sa Gaillard. Www point bomoko ya mboka site ya Gaillard. So oza vrai chéri leka, so oza faux chéri batama. Eyindaka mabe, balobi 3 fois 3 fois w point bomoko ya mboka site oyo eyebana mokili mobimba na Suède, partout. Ici c'est Paris, site oyo ezofandisa masolo ebongo botuni te epai ya nani, ye moko digital moko ya mboka. Site oyo ezozwa bainformation ata oza wapi, ata oza na sa mbetu, babi tokokota tokobimisa bainformation. Donc système ya deo buka lelo.